Bana ba Grande-Bretagne bapesi lelo losako ya suka na nkumu ya mwasi Elizabeth II oyo akufaki mibu tuku libwa na motoba. Joe Biden mokonzi ya États-Unis, Denis Sassou Nguesso mokonzi ya Congo Brazzaville, Christophe Mboso mokambi ya Assemblée nationale ya ekolo Congo démocratique na bakonzi babikolo mingi na molongo bazali na milulu miye misuki na bokundami ya Elizabeth II. Président Félix Tshisekedi ya ekolo Congo démocratique azali na New York na bokutani bonene bwa ONU bobandaki uto pene na poso moko akozwa maloba o mokolo mwa misato. Antonio Guterres asengi RDC, Rwanda na Uganda basolola pe bayokana pona kosilisa bozangi bokingi kati na bango. Kalaka mokonzi ya ONU ya yanoli na ba media ya France ATM 23 ekoma na bibundeli biye bileki biye bya MONUSCO po bayike bapesaka yango maboko. Russie elobi bokuti bwankunda kama minei na tuku minei na Ukraine sima na mampingama yango kubengana mana etuka ya Izium bozali sango ya lokuta. Ministre ya mambia bapaya ya Moscow alaki kobunda po na bosolo.